Kisangani kale akoti na baniko bazo kende kobeta na Kisangani ngalo kwa nazaka pe preshantre na bomwana na osaka banzimbo ka bisale la bukaka na sanze bomoko na bisakale na bibo tanje mona sali omoni yango boni abia eza bien mais awa basala ka couplet na refrain yo yembi bebo directement fa yembi botiso comme okati yemo ta Kisangani ndingi basala ka nzembo basala nanga soto zo Kinshasa oya utanga tulali wana concours de danse zaki wana nakia kobina pona zaki danseur monene na gagné vélo na teki yango pe kaka na bar wana kaka na teki wana kaka na mama si tobina eto kabwena kaka na parti toke on te zonga wana basho banyango kala te azaki ka ba film ko ya kobina kasi yango na te kaboli mbongo na katikati kona musala ya binaki na ngai natika pam na yango na mabina yeso wana tokona kitana ko tala kale na bina ngao na ya bia we ya mara continuer à composer banzembo ndenge na libisaki yo couplet na refrain oya kanango kapena bando sa banzembo na bando kanango pa na tego kutana ngana na tabule kuna pa na kabasela tabule azoya na banzembo ngana azoya na banzembo bando kutana wana te simango to monike to banda ka to pesa ke banzembo to kusuka wapi to sala orchestre yo na tabule ngana tabule na Edo Clary Lutula tu ça l'orchestre jazz africain. Quand tu sais l'orchestre jazz africain, tu peux me mettre na bar à Moussou. Et j'ai na commune. La commune de Kinshasa on a na Kindu quelque chose comme ça, pas Kindu mais Congo quelque chose comme ça. Bon, tu m'as dit qu'on bête on a pas na Moussou wana chaque soir. Kabase na taboulé a composé nzembo ya Kelia. Tu zaki na kaka wana. Ngape na composé nzembo ya misolo waye Valentina waye na composer ngo wana kaka na banzembo su ba Léonie mama na ngamo ke ye passer banzembo su wana et si tango comme tango ya table ronde kabasere ayeko joa tabule ajui Lutula Edo Clary ba twagi ajui pe ba dikelo ngomba ba musicien su ba zakana ngai pe place ezaki sute ngai atikali ntango bango bakei ngai nazwi mission moko na Bukavu ami na ngai moko azalaki Ambroise Mosoko asa akufa ambengisi ngai kuna ntango nakende na Bukavu maintenant na monte orchestre Vox Afrique kaka na muzi wana la voix de l'Afrique yo change mo kombo ntango baninga bakei yo sali Vox Afrique na sali Vox Afrique au départ. Nadjoui Linda Michel, c'est un grand danseur. Burundi. Mais tu as une difficulté à me faire tel que vous avez au foot exact. Na sai tinga le téléphone na sala bato nzembo ko sepeli sabango kama sipa ko supporter ko pesa ngama ndama mo na ko sanzembo ya Emery mama Lumumba baba zaki Lumumba tezaki Rwakasore mtoto wa mwami Mwambucha mtoto wa mpendo wa Burundi leo ni wewe lakini juu ya Burundi ko hero national na kwa Afrika yote malibango tango to sali boyo bapesa nga pelo hotel na pepa mokolo hotel ko na sex abisi biso bilo kwa na bengi moninga na ngawa na zaki commissaire extraordinaire na tuko na soko na Bukavu atinde biso camion ejibiso to jongi donc to jongi na Bukavu bon na eko to jongi na Bukavu to beta kanje moninga na Bukavu basele anosenga bya kolanda biso kuna biso pe ko to zo kende Uganda yo kolanda biso to kujwa na hapa bina ko ya tikuna to ngwe Bukavu to kena Goma to kena Uganda un soir to zo beta na hotel moko Top Life na Uganda kama na mtakoti na Jambala ngapo kwa kale katoke ko sote to sili njo to bandi ko sora na bina ko landa bino parce que African Jazz ekufa kaza sur orchestre te lokola yo moto saka banzembo oyo ngai ndenge na ngai ngepe ko mota forma yo to zonga Kinshasa to kana continuer African Jazz
Na le moment tozaki na moyen kozonga sute parce ba ticket zaki te to koma lia sani moko ya biloko bato mbali misato to seperite atika ki mwasine na Bukavu wana Sedel tolongwe na Uganda toye na Goma tozongi na Bukavu tokuti papa ni la zozi ya na mwasi ya Donka na Sedel de reformer African Jazz Katanga tongwe Bukavu toye na Kindu tobeti tongwe na Kindu toye na Kisangani Kinshasa tant tokome na Kinshasa c'est kaka un mois on a conflit zaki entre yena na tabule zaki banjembo ya mbokela tout ça ba invité biso na Munich le tabule il va yemba kina African Jazz le tabule yemba kina African Jazz ko après ba kabwani ko swane bandi ko swane bandi ni ba yo kabwana penza libela parce que tant on ba kei ba jongi bazaki na African Jazz c'est mango ba yo kabwana o saka ba fiesta ba sisela ne ka basati ka yema konda ndanga na bisa bino tokenda Allemagne tokomi kuna tobandiko beta tokenda kitangwana motazaka premier ministre zaki Chombe Moïse Chombe na sali njambo ya ebale ya Congo ezali ngamo tasala kyangu mena chake ezaki ebale ya Congo tezaki Moïse Chombe tata yamba losako ye achaki maloba ndenge wana bo tango tosisi na Allemagne to na Bruxelles kabasi abi changer maloba wana longola Moïse Chombe tshelo comme susu ngana refreshing ngama na tsheba ya Congo na ko tshai bale ya Congo témoignage nanga ezali ba petit Jean ba mise na ba rôler bazai témoignage ça nzembo na isili asepela ki nango tellement trop alors to vanda Bruxelles mondele mako proposer nga voiture na 30 000 babi kale depuis na vanda pa na yowa nazaka piéton éternel na saipe mingi na saipe banjembo ebele mais sombela ngata voiture ngana na voiture te otikinga be boka asiriki na ngana miso bato na bar to zaki wana ngabe na ces conditions ngaso na jongi Kinshasa na continuation African Jazz te amoni encore quoi je tant que zongi awa abi nonga na longwe akeko vana ba yiko bonde la ngala mamuli na mushana tout le monde oto ana voyage moko na Bujumbura ngabi na okende te soko mona tiki mabela mama na zonga na zonga na African Jazz soki te na zonga sute ba meki ndenge so simbita ko kabana ngala kale yango wana alors tango na zongi su Vox Africa na ngala kaka bandi ko continuer ko beta wana na poto to sai ba enregistrement ça ba enregistrement kuna ba njembo na saka toko fanzala likambo te to yebi nyonso ebongi tozala pauvre na liberté to boyi tozala riche na boumbu wana ezaki soki beti bato batai montre indicatif donc ekomi l'heure ya midi mpona ba journée parler simango ntango tozongi awa naye kosala nzembo mosusu ya lelo yo Kongo yo bakoko na biso tosambeli na Nzambe po abongisa Kongo yo bakoko Kongo nouveau Afrique ezalaki soko mpe midi ebeti pendant 4 ans anzembo wana esali oyo bosala 4 ans mpe mosusu 4 ans lokola kaka ngai yo naye kosala baelodi bamado baleya balolango banzembo ebelebele bambombo wantumba beaucoup de chansons nasalaki nde mpe nasalaki na African Jazz banzembo ebele nasalaki me banzembo mingi kala za ko sepela nango so na sali nzembo ya sepela nango na bibo zo na yo yango na pesi yango pa na kanzi ki yemo tope formenga yemo da benenga na musala nzembo ibere ya yemba wana boza banzembo ngana na musala yo gombeli biso na mo ba biso na yo ka fini solo mama mo za ko beta albi 1964 amona ki yo kondi donc pas c'est l'équipe ba yibio ba musiciens olingo mikanga poto singala kingo bato ba bondelo basango balbi ko miboma te donc afese so ezalaki tango wana nde tomoni olelo te donc position ezalaka ko kende kaka ba mise nyonso bakei wala obetra biso na ngote bomba wana eza biloba loba yo moko bo sai babato ya moko na biso te oh bakangi wemba na poto ayi ateki banki o basai wana ezalaki faux archi-faux tango totikani na kale ngai nakondaki te mpe nakomaki te yo bayibi yo bamusicien nyonso bayibi ngai bamusicien tu te bayibaki bamusicien ndambo
moto ayibaki bamusicien nde amoni ezalaki monsieur Iloson moni ntango tozongi tobandi edeni ntango tozongi tobandi kobeta na Augrillon tobandi kobeta na bar moko ya Augrillon na Kazavubu wana. Alors tellement nayaki na succès comme d'habitude yeye kozwa adjoint d'alliance Ntesa oyo nakamataka ye ayaki mpenza kose présente mpa na ngai na mwa tricot na ye bona mapapa badwi Papa Noël Sam Mangwana ntango tosalaki concours ya Congo Nouveau Afrique Nouvelle bongo Rochero asalaki Congo nga moto amaki premier na nzembo mpo yango etikaki indicatif mpo bato moto ya kobima ake na Montréal Roger Zed kwa azalaki jongleur ya nakabule bajongle bango bakei Montréal bayibi ngai Sam Mangwana mpo nazalaki na équipe moko ya makasi mpenza natikali wana bon naki découragé kwa ngai meme nasala bo bakamati baya kozwaka bamiseka epa na ngai na stoppe na vana nano nazalaki teke nakondaki ono te nazalaki bien naza kovivre nanga malamu mpenza naboyi kaka miziki alors moto aye kozongisa ngai na muziki ezali feu ekanda onyangunga oyo PDG ya Izipa personnable asaki ye moto azongisinga na mosala muziki parce que ntango azalaka na université azalaka musicien abenga bijano ngai naza kolinga banzembo no mingi bongo vanda bopwane ngai navandi parce que moi découragement ay bon duka ba musicien au reformer Vox Africa ye nako duka ba musicien tomandi ko répéter na pas na ye kuna nako jaba roli o tozaki na African Jazz la Joe Alexis na ba guitariste mosusu ba Damoiseau ba Casino ba Bwangi tobandi ko kino lelo plus de 10 ans ou 20 ans na beta kana ba musicien wana kaka au moins 4 ou 5 bakufa ba souffleur mi bane bakufa na ba soliste moko bakufa mosu bakufa awa na joaki bango sima na bango na lelo to continue na bango nde histoire na ngai yango. Sénateur Adonis Mbambi Ngambani yala baki na ngai soko kuteni na Papa Jano tuna yi na mboka na biso depuis wendo bobete bomonaki bakolo kamba mwasali boso yembaki Lucie Yenga bango nyoso bakinde babavo Marie na bakitar na bango kaka moto moko Lutumba azwi atiki mouvement na moko ya Mandasha kaka depuis mokile banda ba pepe kale bake ba memi orchestre siko tuna Papa Jano monument vivant pionnier oya mboka na biso oyo mboka ko tombola penda likolo yeso kati azo préparer nani yo akutila na ngomba pe bana monga fula utombo déjà bilenge bola mutina naza mutina na mutina avanga na tombola moto oya ko remplacer ngai il faut na zape na moto wana ko diriger musique est facile te monde musical est un monde moko drôle na mokili il faut d'abord discipliner bango yami balé ozala musali ya banzembo esimba omoni bafali bajibe bazalaka sima ya bato tango fali ya bimisi banzembo ya kitoko a démarrer mbala moko biso tozaka ndenge so banzembo no eza kitoko bato baza kolinga yango orchestre no peut avancer très bien to discipliner bango sika siko na moment ndenge pour question tuninga kino lelo yo naza ko réfléchir nazo mona moto nga na otikela yo orchestre te parce que lokola Lutumba sa atika orchestre il faut biso tout otika ba orchestre non yo tangi ba orchestre mingi ya batika batote ake na ye ikaka oyi makambo ya manda wana ndio lobi yango meka seul Lutumba ndenge lobaki mengai na yaza mona moto na otika orchestre pe diriger ngo lokwa ngai moko na diriger ke eza facile te moi ndenge Lutumba zaki na discipline ne pa bambisien na ye eza yango eza na manda te ngai manda joaki ngai ba souffleur na ngai nyonso akena bango bake voyage bajongi bai kolela tanga bafukamaki kaka na sanje toyo kosenga pardon toke kuna tosali bo tozaka loko teni na jongisa bango na lelo bango so bajonga epa na ngai c'est pour vous dire que ti lelo naza ko joide ate soko na kufi na sala kwa Lutumba saki na tikila moto nazo moto na tikila epo ya ko discipliner ba musicien pas dans la rigueur le kwa naza nango na moni moto ngo azate so na kena ngaka on meme orchestre na yo bon na sabo
liloba suka nini oyebisi bao bakoyoka yo okomema orchestre na yo oza na moto te yebisa liloba suka bato nyonso bayoka yo bamona yo mabe te bamona yo malamu yebisa bango liloba suka binga na suki wana mais orchestre na ngai Vox Africa nakomema yango na mokongo non c'est elinga na lobo so longa na kei bano naza na bango bakocontinue nano bakontinue mais na sûr ekosimba te parce que présence na ngai est-ce que babengaka so orchestre Vox Africa te babaka orchestre ya Bombenga orchestre ya Lutumba orchestre ya Fali ekoma ndenge wana kombo ya orchestre na bakontaka yango mingi te donc personnalité ya moto ndeza kojouer soko nga na kei na tout bakocontinue kobeta na bango na kombo na nga na alika ekosimba te na kei na nga kaka oyo komona simo oyo kozana sima ko na mobi te mais naza na moto teke yo tikala na orchestre te aza te donc na kei na ngai na kei kaka bainstrument na ngai so bameki kobeta esimbi te bakumbi yango yo na ndako bateki yango bon nakatisi bato bayoki me po tosukisa yebisa biso sokoda oyo bosalaki badroit d'auteur makambo nyonso basungaka bino malamu to mbongo na bango kolodinga na liboma ngando bon kala ntango tobandaka soneka tozalaka très bien soneka wana moto asalaka yango ezali président Mobutu nga mpe nazalaka administrateur ntango wana tozali très bien ntango mpe toyo kokamata responsabilité biso moko makambo ebandi kobeba tante bokosala 6 mois bozoloko te inane bozoloko te mwa moke baye kokufa baye kotala sokoda na sokoda vertis akamati esika ntango ye akamati ngai personnellement mpenza nazali kozwa na biso nandimaka nazali kozwa mwana na ya malonga mpenza te oyosimba mpenza bien te mwa badifficulté ezali mingi ntango mpe nyoka alonga ye ngai nakomi komona mwa clair no bala vérité onga namonaka na verkis nazali kozwa mais ezalaki ndenge naye kozwa epa na nyoka longo te na nyoka longo naomona un peu plus clair que ntango nazalaka na sokoda yango sika sikoyo ekomi nini bakomi kowela entre verkis na nyoka longo mobomano verkis alongwa nyoka longo mpe aremplace ye mpe alobi ye soko mpe mpona sokoda akokufa verkis abeti bamatchi na bafundi na baleta bake kosamba ti ye alongi procès baya kozongisa ye wana nyoka longo mpe alobi olongi procès te parce que makambo ezali boye na boye lobi kutu bakendeki mpo bakenda kobuka ndako wana verkis akota na bato ya parke babuka ndako te babuka baporte babuki baporte entré bakomi kuna moya okota babiro eza te mpo ezalaki ferme sika sikoyo nyoka longo mpe abeti bamatchi afundi bato bakendaki kobuka porte wana makambo ekomi sika sikoyo na parke baza kosamba kaka nayebi ndenge nini ekosuka te biso mpe tokozia kaka oyo akoganye soki asimbi biso pase moto lokola ngai pension moko eza te na mosala na biso omoni nga akoki nabeta esu musike te sona na pension na ngai malamu mpenza mais rien eloko moko malonga te donc verkis aboyi akotika te kaka esika mbongo ezali esika ye bakunda motolo voilà mosuku nga mpe nakozia be kozia nga azali atokambisa na ngai nde moto olakisa bato ke wena osala mabe wena osala malamu etumba ezobunda nde wana yango mpe biso tokotalela bango kaka kotalela émission na biso ya lelo tosuki wana bouti koyoka oyo elobami mpona sokoda esalamaki mpo esungaka nakanisi bamusicien bakufa kala bawendo bana bango bazwaka ata sans frontière mpona kosukisa baya kozwaka ya pepe kale mpe bazwaka na bamonza première bavadio mambenga oyo akendaka kuna bazwaka mais nayebi monta bazwaka te parce que otali ndenge otata bango kozala bango na oyo bango bakozwaka nayebi te so basakanga kabola bango ndenge nini mais bango nyonso bakenda baveuve nyonso bakenda kozwaka na okutana na baveuve wana bazwaka na okutana na bango donc émission na biso ya pokwa ya lelo tosilisi merci na balandi biso mais bosabone na YouTube na chaîne na biso ya télévision mpe bao bakolanda biso na Molière TV vraiment tosepeli mingi pokwa elamu mpona lelo tosukisi wana to remercier président Adonis Mbambi le sénateur Adonis Ngambani na mosala kitoko ozosala na bolingo na yo
la confiance au Pessibiso, Monsieur Adonis, vraiment, merci mingi. Nakanisi, bah merci no yokomi pa Papa Jano, pe nyoso la kakibiso ke soki bokuti kuna azangi saka sima boya ko yipsa ngai ngabo na ko tikele sima. Wana na bosana ko yipsa. Ah, loba na ye nazangi tout. Aya ko edengai. Nazangi nyoso. Vraiment ça ko sali sanga ndenge bazako sali sabaninga bosusu c'est tout. Lutumba zako zwa baye de mingi. Nanga zo zwa baye de mingi lokola ya zako zwa te. Soko ya ye ko sali sangai na ko sepela mingi pe na ko pesa lokumu mingi na Nzambe. Nda geste ko sala pona ngai. Nakadisi monsieur le sénateur Adonis Oyoki Maloba ya Papa Jano. To pesipe mbote na Lumumba JP Onyenze na bande ko nyoso bolanda biso na Paris na Gabon mboka ni mboka Kishasa Bisengo mboka tonde lengi boyelo voilà ma belle maman to boka ngote donc merci mingi Kongo nde mboka ngo mokengeli koi mboka ngo mokengeli léopard mikolo tosekanaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki tofungwani miso lelo tomoni bozoba nyonso tosali oya kobongisa Kongo aveni ebongi tosala moto nyonso ata mwana Kongo ya mosolo mpembe ya nzoku Kongo ya bwanya kasa ya mbila Kongo ya makasi moto ya nkoi tosekalaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki tofungwani miso lelo tomoni bozoba nyonso tosali oya kobongisa Kongo aveni ebongi tosala moto nyonso ata mwana Kongo ya mosolo mpembe ya nzoku Kongo ya bwanya kasa ya mbila Kongo ya makasi moto ya nkoi Kongo nde mboka Kongo mboka ya Bangkoko Kongo mboka mona pamba lobi mboko lula yango Kongo ya Afrika Kongo mboka ya kitoko Kongo ya batu mayele Kongo bakobikisa yo